OMS, mabongisi ya molongo mpo na bokolongono, esakoli ete coronavirus ezali pandemie mondiale, koloba ete ezali bokono bopanzani mokili mobimba. Koleka bato 4000 na ndambo bakufi na yango na mokili mobimba. President Donald Trump alakaki kopesa lisikulu mpo na yango. Mokambi ya bokengi ya lingomba ya batomboki ya ba ADF akangama na mampinga ya ekolo Congo Democratique na Beni na etuka ya Nord Kivu. Sango yango epesami na molobeli ya ba FARDC. Basoda babale ya Amerika mpe moko ya Grande-Bretagne bakufi na attaque ya roquette pene na Bagdad na Irak. Awa na Etats-Unis, Joe Biden alongi primaire ya bademokrate na Mississippi, Missouri, Idaho mpe Michigan mardi na mpokwa. Yango ememi ye kozala lokola molongi ya ngambo ya bademokrate, kasi Bernie Sanders, mbanda na ye ya primaire ya bademokrate, alobi akokoba kowelela momekano moye mpo azali na elikya ya kolonga president Donald Trump oyo azali republicain na presidentielle ya novembre 2020.